Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend bonjour dans ma vidéo. Et ça bino maman Naomi, coach Fezna encore et toujours. Coach Fezna, comme d'habitude, au boye baka na kati na page na e. Ezala awa na kati na YouTube, na kati na TikTok. Ezala ka toujours pareil. Avant tout, moi na moi si oyo avant banda ba émission na e. Avec kisaka yeme kolo na pe manatalo na première position. Oyo accordé na pe manatalo oyo. Na ya lisusu kobeta lisisi na poko na leona bande konanga. Ko solo na bana na ngai ba abonné na ngai bande konanga à travers le monde entier. Oyo ya kozo opportunité ya kokuta na ba vidéo ya coach Fezna que les bons dieux se souviennent de vous. Nzambe na assister à visiter banda kuna bino mais yende na page na ngato lekisa ke na première position aya ko battre la biso aya ko zala bendele po ngai na social na ngai alors to leka to tikana na première position avant na banda ko décortiquer ba sujet na nga ya poko na lelo. Merci au Chamassia, les lions de la tribu des Gitans, Papa Napesio, merci Elonganangai, merci de l'avoir nous accordé, Pemanatalo, au battre biso, au protéger biso, au lingi biso na sénaton de grâce à moi na nona makila na ima santu, au assista ki biso, bana na biso na bandila na classe pe biso moko na misala, au protéger ki biso, au tambola ki na biso, bisika o nyoso mitambo mongule zala ki Seigneur, au zala ki présent pour na kobattre la biso, au telemela ki banguna na biso bo bazala ki invisible, nzambe pe au protéger biso tito komi na ngonga au sans sauf to pesi o merci yango papa na eko tika si je na nga na poko na lelo na maboko na oyo nyonso eza ko confesser kombo na ote na kati na page na nga mongu na za na esika te o ba radar sans fil ba communication sans fil monde austral oyo aza kotala nga na mosika na ngonga oyo na yebisi bango na kombo na ole Dieu tout puissant misana bango eza na esika te na page na nga na bombi ba différents vidéos na nga na sina makila na mwana no Christ na bombi bomo ina ngai moko penda kuna nga ba projet ya vie na ngai ba abonné na nga pe ba téléspectateur baso ba kotomi na ba vidéo na nga Seigneur protéger biso na sina makila na mwana no Christ to telemeli bango na kombo na ole Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille, comme toujours maman Naomi Alobaka, encore et toujours. Na kati na TikTok, na page na TikTok kombo na nga kuna eza na kombo ya maman Naomi, awa na kati na YouTube Coach Fezna encore et toujours. Bande konangai Coach Fezna comme toujours mwana mwasi alobi azoya wana kaka pona kosunga communauté na ye ko bakisa ba implice na vie ya bande konaye pe bana na biso génération ya lelo ya 21e siècle oyo bana na biso makambo eza ya mabe mingi yango lelo Coach Fezna eko solola Coach Fezna zo ki ta ya ko travailler mémoire na ye pendant quelques jours pona ko ya ko bimisa sujet oyo e bakisa quelque chose na vie ya bandeko pe ya bana na biso Nzambe ya sunga biso parce que ça y est na ma vie na biso na kati na génération oyo toko sala eloko te si je na biso na poko na lelo eza non génération d'aujourd'hui génération na biso ya lelo Nzambe génération eza génération moko pourri ngai Coach Fezna na lobi génération moko eza pourri bandeko pourquoi na lobi eza pourri na kati na génération toza komona ezala ya biso bayaya na ya baleki o baesima na biso bandeko il y a rien qui ne marche mondo ya lelo ekomi kaka monde ya kaisala batu bakomi kotala kaka mabe batu bakoma ko préférer adopter mabe azui malamu mwa ki ne balé a préférer adopter mabe et kota na vie na ye vanda batu bakoma ko sala be cantation en live kala toyebaka ba cantation ezalaki likamba ko bombama banganga bazalaki bato ko bombama mais lelo na mondo ya lelo tout est ouvert comme ça muto ko bombama zate muto azo préférer aboma moninga pona ba bien matériel à mokili muto azo linga aluka muto na ba problème o bazwana ta na ba problème te muto ko miko luka na chuba moninga mbeli et akufa na miso bato en live pona gloire ba pesa nga kombo moko boye na koma quelque part na kombo moko boye bandeko eza ko honorer être humain sous-souté yango na lobby la génération d'aujourd'hui est pourrie. Coach Fezna lobby kotala lelo lolenge mokili eza kokende monde ya lelo ndenge eza kotambola ezala basi ezala mibali ezala bana mike bandeko toza kokufa ya non stop na place biso ndeto kunda baboti na biso et aujourd'hui c'est non parents qui sont en train de nous enterrer baboti oya biso baza déjà na ba 80 70 ba onde ba komi kokunda biso bato ba 30 ba 40 bandeko d'où va le monde on se pose pas ces questions mutu moko te azo vanda quoi se poser ma question to uti wapi toza ko kende wapi qu'est-ce qui nous arrive toza ko réfléchir ou pas yango Coach Fezna eko tuna la jeunesse d'aujourd'hui toza ko kende wapi bandeko posons-nous d'abord des questions
entre nous d'abord. Nous toujours dans temps au vanda, ça la méditation, ça la discernement. Pose-toi tes questions, mon Dieu. Pourquoi aujourd'hui mokili komi boye? Batu baza sur na mité maté. Mutazo préfère zoatia mutumbeli, abimisi mbeli ambeli makila. To komi na monde ya ba vampire, to salanine. Nzambe la kisa biso tandenge ya kubondela kasi papa. Parce que ngai selon ngai na moi muke oyo nzambe atie na kati na ngai ya mayele pe bwanya na développer sujet oyo na mi poser ba question et tango na yoka basali na nzambe ya solo babanga kanzambe baza koteya na vanda kanatali na lobby il y a rien dans cette terre des hommes, nous tous on est des passagers et ça sert à quoi ya ko jalousie mutu, ça sert à quoi ya ko empoisonner ndeko na yo pona biloko ya mokili o memi ngambo moko boye oyo jugement na miso nzambe okokoka ko se défendre na ngote. L'enfer les a causé là. Nazoka réponse était bandeko. Mais nazoki kakata kokoba kotuna kanzambe. Qu'est-ce qui se passe papa? Mokili yango yangoyo oya kordaka mama ngati anga na mokili. Mais tango na yaki kozwa temps ya kokota lisusu na bosolo makasi ofandi otangi ata verset ya Bible oye ko comprendre. Mokili oyo toza ba passager. Tango moni mabe comme luka kokoma okoma mona mabe place malamu erenge mabe nde comme korenge en tout cas soki yo sosoli déjà banda ko rekili banda ko zonga sima luka position na ko lukila api kimela na mabondeli kimela na etonga kimela na église na nzambe kimela na bisiko kozwa kimia kimela bisiko kozwa pédicure kimela bisiko kozwa na refuge malamu e ya lelo ya lobi nzambe ko bomba yo okozala elongo na barkange na yo okotambola na kati na kobanga yo. Bandeko, la jeunesse d'aujourd'hui. Nous avons préféré à comme on a eu buvesse d'alcool, na place, azana pasi, a fléché ma bolongo na se, aller l'ensemble, mais nous avons dit mais ça la prostituée, à comme on a prostitué, à comme on a se prostituer, ala na oyo, mais eza gloire to eza gloire te. Maman, yamonga na se poser la question. Tant oza ko sala tour ya mibali wana, est-ce que oza koyeba toza ko pa parce que na tango to sala katatami tango to kenda kana makambo wana to bosa na kaketo kabola ka milimu mobala na tango so koya aleka basiboni yo pe mibali boni leka bango siko bozo ko sangana boza ko kabolela na milimu wana ko kende mususu akoya alors nzoto na komi ko la place basala ka tourisme bao baye batali bakebo baye batali bakebo mondo ya lelo baza sur na mutema te. Bato bakoma ko sepela to vandi muninga zo kufa tozo seka. Là où les gens meurent, les autres boivent l'alcool, ils frappent le mur et ils rigolent, ils s'amusent, ils dansent. Monde alléluia comme bongo. Alors ba oyo Saint-Esprit azala na kati na mino parce que na ndimite bato ba jawana Saint-Esprit ki na ta ko rappeler loko moko parce que muto azotango na kobanga nzambe tango mabe moko zo ngo sala Saint-Esprit ayaka toujours ko rappeler yo olingo kende wapi en tout cas yeba ke azana yo Oyo benga kaye nzoto leza temple nae. Tango mabelinge koma yaka toujours ko rappeler. Bandeko. Est-ce que nga na mi posera ba question? Bandeko nanga, bana na biso ya lilo, ba jeune fille, na komi na TikTok bandeko, na sana kati na TikTok. Mais comment na nombre ya bibembe nga na monaka, chaque jour au contact à 10, ata 15 même plus pour na sisa ka TikTok mobimba te na kotala. Bandeko na mi tuna ka nzambe. Pourquoi kaka ba jeune nde baza ko kufa na monde ya lilo? Na place biso nde to kunda ba para na biso me ba para ba komi ko kunda biso. Nous sommes conviés de qui? Vie pressée, nous te mama be, bato ba komi na vie pressée, tozo zo tenter ya ko tourna volonté nzambe, tozo bala na loyenge, ozo yeba kake, mobala linginga ya monika mobala lingio ka bimelo ka mopo. Oui ma chérie, je t'aime, est-ce que na ko bala opesa nga maboko. Tellement que okoma na yo ya quartier, ba koma ko benga yo ikia, o mela na quartier. Mais si tu peux avoir une influence, et non que ça va n'inga passe dans la ta voile. Mais aux yeux, tu as tenté à discerner nano. Est-ce que aux yeux, tu as tourné ensemble? Est-ce que aux yeux, tu as tourné ensemble et tu as dans mes mobiles wana? Tu as zoba na loyengi. Yango zomo na batu mususu ba obala lelo ba oketiste, ba obala lelo ba to ba kisi, o mona ba ki ba sacrifier kaboy, o kufi na o. Obala ki na loyengi. Mais par contre, ce que je qui tant, mobile est bébé na oboye, au qui me yata na etonga, aux 8 ans, yako solo na nzambe. Papa, moi na mobile yo aye bébé ni nanga. Nzambe na mawa, na lingi na sala erreur na vie, na lingi te lobby na kufa, na lingi te lobby na tika bana nanga. Papa, la kisanga etadame moi na mobile.
Dieu ne ment jamais. Mon côté qui n'est pas un problème, mais azonga sans qu'il y ait une solution. Azate pe akotika la kozalate. Soko ki na sincérité na bosolo, nzambe atika kate. Maman, kozala pressé te zoata ko fléchir ma bolongo na ye, na lié o ya pesa biso akokende ko buka ka mabongo na sena ton de grâce mwana na ye, bisika pesa biso rendez-vous, yaka na mokumba na yo, fukama lela sopa motema na yo kola ana, na zanzambe na za juste pe fidèle ko limbisa, bisika wana kende, lela papa na ye na rekete mwana mobali yo. Papa na ye biete. Mais to kutanika na mokili yo ya lonza mokilaki. Mais papa na lingina commettre erreur na vie na ngate. Nzambe lakisa état d'âme na yazanani. Azanani na vie na nga. Ma chérie, nzambe na bomoi. Le Dieu le créateur, le Dieu tout puissant. A bomba kate. Ako détailler o via mobali wana na ba songe. Tango komi na ba rekete a bongo na sena ton de grâce à moi na nzambe, alors banda ko contrôler ka ba songe na yo. Zala pe na contact na mosala nzambe ya solo. Luka pe kota na tonga oyo ya malamu. Parce que lelo ba to ebele pe ba vie na biso to ezobe ba na ba église. Ba vie ba to ebele ezobe ba na ba église bi kota kota. Mama, ndima to sambela na ndaku na yo, me kokende kokota na église moko ba pakolaka bato ba mafuta, ba sukola bato na ba maya mungwa, mama eza ko luka ba problème na vie. Lelo bato ebele baza kokufa, bakendaki ko sukola ye quelque part, pasteur était la kota kine na kati na jeûne de prière 40 jours, akufeli kuna bande ko makambo komi ebele na mokili. To luka to sambela nzambe na bosolo, to luka to tambola na kobanga nzambe. Ebele ta musuba ko babi Naomi lelo feza ko motea, oui. Chaque chose a son temps. Tanange koki. Parce que eyeba naka ekoloba maboy. Eyeba maka kia kotele maka ejour akolobaka. E ngonga nango ekoki. Ngonga nango ekoki. Ngonga nango ekoki parce que Naomi fait zazalaki mwana musali na nzambe. Papa nanga sauvé ba ame bele. Ngonga nango ekokaki parce que ebaki moko akoya ko hériter ya kozalaka. Pe eyeba naka déjà pe lelo esalemi. Alors, et comme ça va tout pourquoi le Naomi a commenté les mazos salabo? Parce que le quoi Nzambe a tout l'igno kunda, weza le la muinda. Et ma bomba quasi jamais muinda. Et quoi éclairer nango. Et quoi éclairer. Alors, pour na kota la lomo qui vient le bandeko. Et ça la passe. Moto mususu akoluka na koluka na ba problème botika ata kozona ba problème te atika la kozala ami na yo te mais elle préfère ou il préfère commencer à te piquer koluka na ba problème lobi kuna ti ombeli ya bomal. Alors il faut za la sage na vie il fait toi ba kotambola na kobanga nzambe parce que to kokuta na ba mbiska de belé mutu tango zo tambola na kobanga nzambe ba tentation ko ya mais yo zala digne rester digne et sincère devant nzambe. Parce que ba épreuve à vie ça. Oh yo ko kati sokoleka. Mondo ya lelo bandeko ba comme préféré na ke nangana lia nye na Dubai na zwa mbongo. Est-ce que oyebi baza ko semer na nzoto na yo? Oyebi baza ko zwa na vie na yo, mais vie à presser bana lelo baza ko kufa avant l'âge. Vie à presser bana ebele lelo ba comme que le sala ba rituel ya kola kisaka ke asimba kiki sinja yenda otambo na range wana. Gloire à mokili, mais ozobo ya gloire à Nzambe, yo lingi no gloire à mokili, ba komona lelo tambo na range et après ma sœur, mon frère, et après aux unis tu es nulle part. Nulle part. Gloire à mokili, tu es nulle part. Okomona lelo muninga aza femme seule, yo préféré chulaye. Femme seule on atala bango kuna bandumba. Mama, yo zwa ki temps ya ko étudier mobali na ona ndenge ya bonzambe te, mais oyo sibisaka na kati anda kuno salisa batu semblant to mono zalaka ereze libanda. Or tu es en train de galérer. Mais nga la préférée là, la femme seule. Mais la kati na bonzambe na ebi kenzamba otika ngaite. Parce que moi je me confie à lui. Je m'accroche à lui. Azali kondi à vie nanga. Mon côté tale la nzambe na mo solo nzambe atika. Critiquer nga leona sa femme seule. Mais lobi nanga yo ebi angote nzambe nde ebi ango. Vraiment bande konanga mokili alelo komi mabe. Mokili alelo komi mabe. Okozala yo muto bino bato bolinga ba camarade ebele. Ozo kende kolia na bato ebite ba monde banguna na. Bangonde ba espion na yo, bangonde ba koboma yo, baza déjà prêt à tout pour ba boma yo. Yo linga ko se confier na muto nyoso.
na monde ya lelo luka kotia bato musika tia na bato mususu en distance to boy te kozala na bato mais il faut regarder à qui tu peux marcher avec, à qui tu peux te confier. Confiance c'est contre la moto ezala raté. Confie-toi à l'Éternel. Même ta propre mère tu peux pas se confier avec. Ba quoi ko corrompre et ba luki ba bomayo. Vous ne savez pas. Mutuka moko ba se confier à Kanae, le Dieu tout puissant. Il est le roi des rois. Confie-toi à l'Internet, tu seras erré. Bato ebele le na mokilo baza ko perdre makambo na bango ebele. Pourquoi azalaka na copine na ye quelqu'un qui quelque part a se confier à la copine na ye a fait sa confiance ce n'est pas copine na ye copine na trahir mais c'est tout à fait normal parce que ebaki mutima na été ozala ki ka olanda ki boté à libanda parce que il y a des gens qui vivent dans ce terre des hommes, baluka kaba camarade, pas mon camarade à tamboula na jeep, à mon camarade à la tactique, ce sont des femmes complexées, les hommes complexés. Bato bazala complexé, baluka ba bien matériel, ba bien matériel. Pour ya zala kana copine fait copine azala danger, ou ala taka bien ba Weston, copine ala taka ba sapato ba Louboutin, copine ala taka ba meba ba sac ba Hermès, yanga ba copine à bongo. C'est comme muto à bongo. Muto bongo tango yo akusani pembeni na yo même yo muto ngoza zobo za kizengi okoye bateke muto naza déjà muto mabe aye n'intérêt moko quelqu'un qui pembeni na yo alors soko za l'esprit ya discernement te yango zo na bato bele bazo kufa oza kitoko nza ba pesa ko beauté na yo kitoko osa la chirurgie esthétique te mais likunya kaka entourage no babomi yo mais soki ozala ki muto za l'esprit ya discernement ya koyeba ke nzambe muto zo pusa na pembeni na nga Seigneur. Même si elle est une femme comme moi, la qui s'en a une vie spirituelle. Seigneur, montre-moi à qui elle est. Seigneur, montre-moi à qui il est. Nzamba kolakso za la mosa za mobali nzamba bomba ate. Tango muto ayaka koluka refuge pa nzambe, tango muto ayaka ko senga vision spirituelle na mo solo o zo tambola na chemin solo nzamba bomba ate. Akolakisa comment ka contrôler ba songe na. Okoyeba qui est la personne qui t'approche de toi. Vraiment, bande konangai, monde ya lelo, la jeunesse d'aujourd'hui c'est pourri. Pourri, au kaka pourri, il n'y a plus rien. Bana 15 ans, 18 ans, 17 ans, bazo simba bakisi. Pour la gloire à mokili. Ako comme ça 25 ans, t'es à koufi. Ako qui ko remplir ma condition, t'es à koufi. Moi, na 24 ans, 25 ans, on a traité ma dossier à Batouboni. Maman na bali na 25 ans. Non ko kalibala te comportement bali bizarre. Ozala ki na temps ya kotanga mwana nanga. O weni sa ki libala pourquoi? Est-ce que zo quitter à côté ma bolongo na sia ko tout état d'âme ya mwana mobala ne pas nzambe non. O linga ka ola ki sa tapage ke yo bali na quartier. O la ki sa ba cousine ke nga na bali. Compétition ngo yo na nani. Yo na kosa la compétition na yo na kokata na nzila. Yo na koluka kolakisa batu engai ndengai ekomeli ngai. Vraiment bande konangai. La jeunesse d'aujourd'hui est pourrie. Bisika oyo zaleli. Au monde comme il a passé. Tu es déprimé, désespéré. Réfugie no zakai panzambe ma chérie. Aucun ne se confie à mon temps mokilité. Aucun ne là au pas problème no ya ma chérie nangata la kuna nanda kuna ngabo. Dès que tu tournes ton dos là, allo qui peut y payer téléphone. Allô? Et à outi out. Et indeli kuna azui. Mais nanzambe ba ange bangaki ba sekate. Nanzambe ba ange bangaki ba sekate. Balengaki mazwa yo ba cotition na sia ma papu ba bercer yo. Ma pesio qui mia na motema. Mais yo lingo se confie na moto mokili. Motema pesa sanduku te. O ana pe ba sekaki, o ana pe ko betelo ya copine, ainsi de suite ke. O komi ridicule. Likambo ezalaki ya yo na mobali na ndako atezo simba isusu te bonge mukamwa na kimia. Mais mokili mobimba yebi. Likambo ezalaki ya yo na famille na yo, ba problème ya famille. Les linges sales se lavent en famille, mais au comment bête la boîte banda et qui ainsi de suite. Famille et baby, réputation famille et baby. La jeunesse d'aujourd'hui tolingue gloire. Ba monanga, na sala combo, ba yokanga, ngane na zala la page, to comment kendo dia bagné. Parce que je vais rouler avec la voiture, ngane na otika la simate. Est-ce que bois bien matériel au moment des inondations ici en Belgique et chez nous?
J'ai vu des grandes villas qui sont en train de... Oh, kapeza, ezako kende na mai. Villa et kei. Jeep et range kei. Porsche choli. Et c'est par là maintenant tu regardes que Dieu il est tout puissant. Mboula il y a des jours, ce qui y a une journée comme moko. Et choli sa banda ko ba villa bato awa na Bruxelles. Ba image ça na ba TikTok boza na ba image ça là qui scandalisé. Oh Belgique et lobi depuis ko kila ma Belgique ba tika ko mona inondation ya boité. Pour na kolakisa nzamba nzambe. Les biens matériels là, c'est nous les humains qu'on achète. Toko kufa toko tika. Et ça sert à quoi? Ya kolinga kozwa personnalité na oti yango Nicolo Boyo exposé pour ka mokili monanga. Bah comme okendo lia nye. Moutazo préféré ba koti moutou na kivette. Moi j'ai vu une image. Moi si wana camerounaise, so ki camerounaise, oui c'est une camerounaise. Na kati ya kivette mouta sisi ko sumba, ba tieyo wana ba lobya na kolia. La dame elle pleure na monoko nyonso. Botika ngana songe pa na biso, eza ko kitate ameki ko tia a kitisa lobi bimisi ya kokite. Na kokite bande ko pardon bozongi sanga. Et regardez tout ça. Nyonso na pourquoi pour na gloire à mokili. Mais au soit qui t'a ko sala discernement te. Wapi baza ko memayo. Olandika lo yenge ya mokili. Oki okoma na mbiska de moko boy. O ko komi bimisate. Ba ko bimiso ta musona basi ba beti yo. Ozui problème ozongi pe na mboka na ozangi na moyen pour se soigner. Regarde toutes ces humiliations. Bazo ke ko laisse on na toilette. Nyei pe salité outi na libumu wa mutu. Pona komona ke mokili ya lelo komika pasi. Oyo nyoso toza komona ce sont des artificiels. Tout ce qui oh nyoso to mona geza ko briller et ça nango orte. Okomona mutu mususu akomika na influence. Eh nani na sombi voiture et tout ça là qui na kaka boye ndeni na sombi voiture. Ma chérie, tikaye. Oyebi via sala kate. Soko teka kanguba position to na nguba na. Soko teka ka 5 glaces position toi là. Soki makala kan continue na kokanga makala no sachet. Oya ye yango wana. Bilandala na lelo yango mona bana ebili baza kokufa. Et d'ici là to kobana koyoka. Quelque ona ba mboko yo sa pays africain et kozalaka milelo na milelo. Pourquoi la jeunesse d'aujourd'hui est ça pourri yango wana? Kolinga biloko mokili. Kolinga gloire à mokili. Bamona ngai e ngande na zala boye ngande na sala ki boye ngande na somba ki boye batu bakomi ko lukati ko boma na baninga mutu muso akozala zwi na ndenge ya normal boyo kele likunya boke bobomi bo bwa kile mbasu ba mbasu eso boma batu boni ya yo mutu bazoya ko tindo na mission ko ya boma mutu na mbasu yeba jugement na weza kozela yo Yo muto baza ko futo $100 pour na $100 on dit no tila muto poison et bikazo tout ça ko éliminer. Ma chérie, jugement za ko zela yo. Ne t'en faites pas. Yo continuer en kotambola. Jugement na e babi anzambe ya kamalembe bino bokitaka na ascenseur ya ye ya kamalembe l'escalier. Est-ce que muto ascenseur na escalier batambola nzela moko non? Muto ascenseur akoma toujours na avance. Ya nzambe sko ya kana escalier mais tango ya ka ibeta ka frappe moko un coup une flamme. Muto koka sauter les matins. Yo vanda wana kokena kokambruela ka batu. Kotaka banda kwa batu boyebi tende batu bazui richesse na bango, batu musu ba bossa ba galera na vie. Mais tellement que mutema likunye c'est le kina mokili, batu ba komi na mutema tellement mabé. Les gens ils privilègent le mal à la place du bien, des biens. Batu ba kozala bazo bunda. Muto a préféré batika batu ba bunda ya zui téléphone à soko filmer. Makile tangi ba beti maboko bati na réseaux sociaux asali ba vie YouTube atindele mwambongo. Et c'est ça le monde d'aujourd'hui. Sans jeunesse pourrie. Vie de prière exate, éducation exate, amour exate, momoko exate. Yango tozo privilégié na bangu na bakota na bamboka bangu na basala biso mabe. Pourquoi? Parce qu'il n'y a pas l'amour. On n'est pas sincère. Parce que tant besoin ko corrompre yo $100 que lo boma Naomi. Soko lingakata Naomi, ata oyebi Naomi te robabi. Tiens, ngana boma epo na $100 na o. Ata 10 000 ata 20 000. Asima djela longwa kuna pardon. Soki tozalaka bongo na se na moyi oyo. Mais tant mususu
ba frappe musu nzamba beta kate. Mais nzamba zo stala biso être aimé à chaque moment na ina mutema moko c'est que diable ndenge ba boka ina sewa asi a lata majorité à mitema bato yenda za ko renya na kati na ba. Bon mon aka ndenge mabe za ko tambola na mokili. Tout est permis siko. Et bomba malesute. Eh mokolo na bango lingi su ba bomba eti. Muto koma ko sepela na ko finga mwana moninga ko banda ti soki ça fait mal au cœur. Yo vandi wana mutu ndenge banda na vie na ye oyebite lelo asombi mwanda kune ameble nda kune abongisi nda kune yo oke ko luka batu toke to boma bango na butu to cambrioler bango. Tala ne va muté mamabe. Et quand la personne est galérée bon banda ko mona na miso. Tina ndenge amati bo mona na miso. Mais bon préférer bo ke ne bo moma e pour bo zwanini. Pour ne pas bien matériel à moki. Et ça va te faire quoi? Bande konangai mokilo eza na makambo ebele total la nzambe soki muto yebiki oza na vie de prière te bande koto banda koluka vie de prière na ngongao parce qu'on a plus le temps à perdre. Temps est commis déjà o ka penya match est commis na mo minisi ya kotanga bawo ba ko s'accrocher na nzambe royaume ya nzambe eza pona bango yo oyo zakaka wana na place ya pasi. Ok, no lukelongi nzambe yo kimeno na babanganga o balokele ko talisaka tunisaka mama tunisaka talisaka na mondo ya lelo o mutu nyosa koma ko luka refuge ya malamu. Est-ce que tunisa talisa bango batikela ko pe malata lo la mukaka nango ngana yo na mutu to lala kwa bibembeti bisika to koma to yeba kate o la muki na tongo bo bakorde pe malata lo lekise ata 100 francs. Est-ce que mutu ko kimela ye wana te yozo ke ko luka batalisa ba to wana mokina ko luka bango atalisa tunisa wana bilamba na balata ka itana bango ye moko azo peso mbongo ye moko aza pauvre ye moko azo peso mbongo ndako salite bisika nga na mona kana bino bana na biso lelo boza ko pourrir vie na bino mwana komi na vie ya bisimba simba o ba sukola nga mama mbikudi moko sukola nga na koma na chance nazwa ba coup de girofle nde na oyo kakuna na TikTok ba koma ko tiana mama futa mwana nga mususu ayela kinga mi mama na wila bima makwanza nzoto mobimba nyoso na nini biyoka yoka mais soki ba yisa ke verset moko ke datanga na Bible nga zo attente. Mais coup de girofle yana ba yisa ke atondisa soki dimbu na kati mafuta salaki mais verset kaka ya muketa mususu like boye tanga ngo ainga katanga te. Bozo mona wapi mokili eza ko kende. Bozo mona wapi bakoma ko privilégier le mal na place ya malamu. Bande konanga la jeunesse d'aujourd'hui yo oyo ko tomber na ba vidéo nanga yo oyo nzamba ko sala ki okuta na ba vidéo nanga luka ko améliorer vie na yo mama bisika ozomona passe ezokomela yo le seul refuge na yo ezaka na sina trône de grâce moi na nzambe bisika pesa biso rendez-vous kende fléchir mabolongo no confie-toi à l'internet ke muto mokili loko memele makambo no ya couple na yo akomi ko belela ngo biolololo comme to beta biolo na église. Mais yo kende ki ko lukande a fortifier yo mais ya komi ko panza yo sango et ça sert à quoi? Batu ba koma na bango ko luka ko détruire baninga na bango batu akola kisa yo kende longia za meme na kati nzoka za na ekui. Alors comme t'as pas le temps ko sala ba discernement ko tala ka bilongia batu na mitema mais batu mususu basi bazwa mayela na ko étudier ka batu alors tu dois éviter les gens qui mela et pendant nzambe okozwa kimia okozwa solution ya vie na yo pour mondo ya lelo mama il faut ko se méfier na mutu nyoso. Qu'on se méfie na mutu nous attend maman à moto se méfier na ye. Pour ba quoi peut corrompre et puis ba sali mabe. Bien sûr. Parce que les cœurs de l'homme ici maman na onda ko tikala nani. Ba maman boni baza ko trahir bana bango. Ba maman boni baza ko sacrifier bana bango na ba rituel. Mais abosa ni enda mema ona libu. Vraiment que le bon Dieu soit avec vous. Mouké nazala ki na ngona poko na lopo na repartager na bino. Vraiment été ya bino et ba kisa implice na ba vie na bino. Bande konanga bana na biso oya ko tomber na ba vidéo que le bon Dieu a sala quelque chose na vie na yo. Alors abonnez-vous massivement na kati na page ya Mama Naomi awa coach face na awa nde bisika malamu eza kala te ndenge mo ebandi bona ngina nourri page na nga penza toko banda ko solo makambo kitoko oya ko bakisa ba implice na vie na biso. Tango oya ko s'abonner, n'oublions pas aussi il faut activer cloche à notification pour prochaine vidéo ce qui n'a pas aux à la vertu et que coach face na en ligne. Merci beaucoup, bonne soirée à vous. Je vous love à trop, bisous, bye, à la prochaine.